ni kyangani teka kukisa ya ntete mosisi wa saya elanda lusanzu lwa banzenza munzemolo azulu yenteto tata wakabula konso kanda ye mfuluzi miau beto mfuluzi ya beto itata jimbangu Bonsoir chers abonnés de Kabuya 999 TV partout dans le monde et bienvenue dans notre émission que vous aimez tant et c'est toujours moi la véreuse Matou et l'autre m'a dit la blanche et qui c'est la kanga la maman de tous appelez-moi la femme forte vous êtes en direct de l'émission qui est titulée Boye Biyamoto Moindo et là on va dire un grand merci à notre Dieu pour commencer parce qu'il nous a fait grâce et voilà un grand merci à mon père chéri révérend Bamatouila Joseph mon papa que j'aime beaucoup le seul qui me reste et grand merci aussi à ma maman d'amour hein? Telle mère, telle fille, maman Makela, Adèle, il ne plie avec nous, mais Nébiké, spirituellement, vous êtes toujours le long, on a vu ça, je t'aime beaucoup, maman, mon chéri. Alors, un grand merci à vous tous, et bien, nous, bonsoir, Bolinga, Kabiso, la chaîne, c'est Moko Kabeya, 999 TV. Alors, likez, commentez, partagez, abonnez-vous, massivement, et si vous cliquez sur la flèche de notification pour vous aller toujours à la page, yaba émission, la biso, yalolo, yassikat, meme, le bino, ni li, solo, yalolo, et zali, yabiso, te kasi, yabino, mon konde, batte, le spectateur, boko landa, kabiso, de bolobie, te tozongela, invité, la biso, moko, le molelo, invité, le Bakabosolo, ou bien papa vérité. Il est là ensemble avec nous, Touma Kozi Kamalanda. Bonjour tout le monde. Baton le Mingi, Yaya, Mantuila. Boni Basante, Moussala Ngombe Kotamba. Nakate Tumba, Zobunda Kaka, Kimezali, Kimia Nakate Tumba. Voilà, Kimia Nakati et Tumba. Alors, tout moi, Kozi, Kamalanda, car on est au tout colobana de bi, émission, la bisou était bisoté. Car si votre spectateur, Bakota, la cabisson de Babengi, Babengi, bisto, pousse en appelinabino, poète et tout cela, quand des balobaka et tebako, c'est la camocolo, ma camouté pambate au coco, maïango kaka. L'autre fois, avant tout les cas, d'abord une émission on a biso, toko sing la liste ya nzambe, hein, on met un peu kota la nasima vraiment, aux absolument ben stray ya ba émission, oyo tout moi kozia lobela été na mois de juillet ce qui papa ki anganina papa ama ba yokanite moko na bangwa kokufa. À suivre. Kimbangiste, boyokanite, papa Simon Kimbangu, na papa Armand, ba yokanite. Papa entre, papa Simon Kimbangu, oza na erreur. Papa Kiangani, na papa Arma, mon nom au Koufa. Voilà, merci beaucoup. Biso moko to moni, on a battu le spectateur, on a vu son abuso baye, tozali na tableau, to mon lolengeni ni makamboleke, lolengeni tout moi koza lo. Boko lbe moi plusieurs fois, à plusieurs bemiso lo biete, na mois de juillet souka. Ce qui papa Kiangani, na papa Arma, ba yokanite moko au Koufa. Tozali déjà na mois d'août. Alors, battu le spectateur, ba abonné, ba lo biete, to zongela yo, to tuna yo, ba koufite ponani. Matondo, basa okufa. Basa okufa. Lolinge ni to. Basa na bo. To ki sangu ya papa, mateni ya papa kyan. Matondo mingi. Nakanisi message ya papa Simon Kimbangu kyangani. Soki bolandi le wujie. Maloba ya papa. Bakimbangi stenyos. Bonjour maloba ya papa. Ezra ki maloba ya esema. Ezra ki maloba ya ya passe. Papa a confirmé beaucoup ya lingomba. Wana le wiji. Le wiji. Papa a lobby. Bakimbangi se bino no slovandia. Ngai tang papa kulutu. A kotinga na mozole. Maye papa kulutu aloba nanga papa papa yebisa ngai ngaka kana yebiamu atabino mtu moko ayibite akoti papa José je crois papa solo akoti papa solo maye balobaki na papa solo
mutu moko ayebite papa solo kwa mutu ayebi akoti papa arma maye baloba kina bango mutu moko ayebite ata mondimi moko so bino bandimi ya kimbangiste to ya mokoto botuna eske ndenge bazwaki bango misato baloba na bango chaque mutu na likambo naye eske ba papa bayebisaki bango likambo ya kokabwana po soki ezaki likambo ya bomoko to likambo balinga basala nini bakosia bango misato esika moko kote bokotikala po mokolo wana ezaki lo testama lingomba batikelaki bango mais mutu na mutu azwango na ngonga na yango mutu na mutu azwango na moko akoti abimi moko akoti abimi elakisi nini lelo bolingo ya bapapa eske ezali ya kosekwa to bolingo ya bapapa ezali kokufa bino bandeko bozolanda biso bao batindi tuma kozi balobaka likambo te soki batata balobi te na kati yango biso tolobango tolobaki yango na mois de juin to mois de mai maloba wana tokomiki mpepe moko ya bolingo elati bapasi mokima onkengani oyo ezomema bango na boyokani mpo kolongisa maye oyo ntuma kozi bango balobaki na mois de mai mpo ntango kominiko naleki nde emonanaki maye oyo batata balakisaki biso eza lolenge papa kimbangukengani aye kokompani yango mais satana avire yango tomokozi kamalanda s'il vous plaît tokati yo maloba te tozongi kaka mwa moki esiki olobi ete wana ezali testama ya chacun ya lingomba olobi batata nde balakisaki bino nde batata balakisi bino na mois de juin tolobeli yango nde tomoni ete papa kiangani mpe apesi message na mois de juillet moto nyonso asala nini azonga voilà alors kaka na maloba na yo olobi lisusu kaka na mois de juillet yango soki bayokani kaka te cercueil moko ekosala nini cercueil moko cercueil zakaka cercueil zakaka omoni tangu papa kimbangukengani asengi bolingo baye bapengo na lingomba parce que message wana ele wijie ezalaki nango ya bandimi te message le wijie eyaki message moko ya bana bapapa bazongisa nzoto ya kimbangu ekoma bomoko parce que loboko ya papa kimbangu eza na nkamba mutu ya papa kimbangu eza na nkamba makolo ya papa kimbangu eza na mokoto force ya papa kimbangu ekomonana te parce que esengeli bazongisa yango omoni papa simon kimbangu kiangani alongaki na probleme alongaki na mbeba ya ko fongola porte parce que liloba naye alobaki nafongoli porte bayeba pengwa na lingomba bazonga siko probleme ekomi ya nani ya mutu oyo azokale soki nayebi so sekei ezaki kofongwama soko tomakozi etaki yo ngunza etaki yo tata kimbanga kolakisaka oma ya vaeya moto azokale eza ndena matono mingi mutu azokale komoni ya satana oyo aza na de kote mais satana yango avandi na nkamba satana yango avandi na nkamba parce que ayebi flambo oyo ekobikisa mokili eza na nkamba bilei oyo bato bakolia mpo bato basepela mokili esepela eza na nkamba kimia oyo bozali koluka ezali na ngai kimbangu nyonso bozali nango mposa bokozwa yango epa na nga sikoyo na kati ya nkamba wana ako nkamba alokola gachete oyo ekofina mpo lisasi ebeta yango moni satana avandi na nkamba message le wijie ezalaki kase epa satana papa kimbangukengani ayebi satana nani wana oazokale parce que ntango message eye
bango ba balole yango na ndenge na bango parce que na bokabani wana yango sala satana a régné kuma kozoko ko ba satana matano mingi satana yango azana kati ya bana ba papa azana famille sainte azana kati ya famille sainte musele ko te pe eh moko pa buta ka le pe nyoka Tuma kozi kamalanda to telemika ke sikawana satana ngaza kaka na kati ya famille santu. Alors par rapport ya bato oyo papa ki ne avant que ndongo wutu koloba ete babenga ka chacun ya bango moko moko akotaka na muzole bapesaka bango masuba solola ka ta ke testament ya mutu moko na moko. Est-ce que satana ngo pazana kati ya 3 personnes ou babenga ka ya testament? Matono mingi soki ba papa ba monaki parmi bato misatu oyo. Bazaki ba satana awoko tsa bango na portite. Satana tira la libanda. Batuana misatuana. Batuana misatuana. Et ça, un grand message. Au bakotaki. Au bakotaki. Batana likabo. Oyo bakotilaki bango. Bamonaki bango. Katina bango bonza, beza katina bango. Bango misatu. Dala, et la papa Armand. Ana bonza benakati. Et la papa solo, bonzambe na kati. Papa Kimba ou Kenga, il y a la bien haute tension. 6600 volts. Vos papa en moi. Azana, hein? Il y a 6600 volts. Pas de ma papa. Oui. Mais, problème, mes amis. Ils ont un secret, mon copain, ils ont un kibangiste. Ils ont un secret, mon copain, kibangiste. N'ayez bien go. Mais secret, on a. Et bungi sabango. Il y a un testament secret. Où il y a un testament secret. Où il y a un moni, ma papa baboti, ma monsieur ba yombe, ma monsieur ba bimina besingombe. Si on a dit, ma papa si mon ki bango kengani, bango, ma bimina besingombe. Kenzungi dit là. Fallait pas papa pas à la claire. Fais pas papa dans la clé, y'a Koloba, qui bo konzo yo, et yo kende ba ntandu te, et yo kende ba yombe te, qui bo konzo yo, il y faut sa la raka, na ba y'a bata ki nzungi di la. Monde seko ou tu Koloba? Seko ou tu Koloba? La mouzou sekre, y'a mwana ba y'bisa ki bango. Omoni, po ata papa ki ma mkengani, akoufi, akeyi, Papa Arma a côté à cause volonté à côté à Moussali Ngomba. Mouta côté à Moussali Ngomba, t'as mis papa Mbenza. Tu m'as cause au changement, Malo? N'a le bien. N'a plan physiquement. N'a le baki. N'a plan. Au moni, à Konzamba, y'a pour Kangola. Attaque les Cambonaye, Esaïa Batouté. Les Cambonaye, Esaïa Makilate. Les Cambonaye, les Cambo. Le moni. Si kabuzo ba e monana po alinga change forme tant musu mama na lobaka ngwe oy après papa ki ma unkangani mona tamza de ngomba tamza ntuma ko zikamalanda tamza azana Ghana tamza azana Egypt parce que au moni Vatican isa makile ya batuti comment le lo ki bonzambe ba yindo e combien makile ya bat na chache malobate les ala kata maloba lo lenge nini Parce que hein, à quoi les lo, à pas qu'il m'a un vonouzi, faut qu'à mon dingomba naï, et quand ma macaca, n'a pas eu au baboti, mais la ligne qui m'a. Papa qui m'a un canga dans la bille à Kawana au temps, ça. Après papa qui m'a un canga à la bille à la soute. Fondé que on a pigeon à la bouteille à mon dingomba, il faut couer. Tamusu papa nkusu ya vuvwa maota musa tuma kozi kamalanda olobaka yango met fois obandela kongwa plusieurs fois liloba o ki après papa kiangani mutu musu te na famille sante tamusu mutalibanda ko uta gana lelo olobi tuma kozi kamalanda pe peut-être ngosa na sikawana
Alors, tu es bien, tu es tout ma cause, tu un message avant que ma cambouille. Alors, tu es bien, par rapport à l'histoire de Luigi, il y a papa qui a lancé un message, il a lancé un message. Senga kina baya yeba zonga baka ngana bako maesika moko na ngambo ya papa ama nana za laki d'accord pena na boya ki isoya matono mingi na zui tante ya kosoya na bango ezala na kamba ezana mokoto na zui tante ya ko soya na bango mais papa ya bilili tota toza tilelo batu ya mokoto baza ya kofunga mama boko pona bakene kamba naza parmi bangunza oyo na fumuki mbangu atina na mokoto tokene kutia na mokoto na sindela papa arma ma mukanda bapesa nga pensela na kenda na simba mikro na mokoto na teya na mwana teya na mokoto bapesa nga ma bayoka ata papa arma bazalaka na na nani na na plateau toteya mais ma toteya na mona ngope elekati na kati ya télévision na bango mais bandimi oyo bazalaka wana na ba fitiste oyo bazalaka wana tangu biso lobi lika mabolingo bango so basimba kolela na elongo na papa José c'est quoi balela baleli balobi tout ça prêt ya kokene kamba. Mon côté a un problème. Mon côté a dans les lots qui papa c'est mon qui manque un gani. A fond les banques là, bande qu'on a un gars boya. Mais c'est l'oba qui va jouer tes tant que papa c'est mon qui manque à pessimbe là, bata mon côté, bata qui prêt. Il y a kokendi. Mais bata mon côté, wana ba conseil bango ma cambo et belé dans camba. Ba conseil bango. Baza na posa ko boma papa simoki mbangu kiangani. Putu biloko mususu oezali tokolo bango boete. Bata mokoto baza na probleme te. Papa simoki mbangu kiangani pona ko sauver honneur ya papa kimbangu. Mutu baza na umunta ngo yaka na sante da Kenya. Atake yaya. Tulongo sur la page ya kibolimo. Atake yaya libota. A quoi démarrer mon tout cas? Arrêtez dans mon côté. Dans mon côté, je suis là, papa, c'est moi qui m'a dit que je porte à Zati. Ce que papa, c'est moi qui m'a dit que je porte à Zati, je porte à Zati. Et là, je porte à Zati. Je porte à Zati, je porte à la porte. Pour nous sauver l'honneur, tu as là. Au moins, il y a un peu comme un fou qui m'a dit. Il y a un peu comme un fou qui m'a dit. Tu es là, comme un et ça, la capitale sonne, on a été nommé qui batonne, bien peu, mais qui m'a oublié au canaraté. Bah, mon référence, église qui bangiste. Mais est-ce que n'a pas qui bangiste au canaraté? Pour que ça qui bangiste, c'est la moko. Pour que la yé bien, un jour, tu vas la réunion, mon copie sur Bangou Zanio, soit que vous allez en Kamba. Pour Kamba, et Zamboka et Laka. Kamba. Et ça m'a dit que oh mene mene, oh songololo, oh mbanzanzambi, bamboka wana nyo se tongami, et ça m'a dit que ya bamboka to tongi, pona ko pema. Mais mboka ya elaka, et ça, nkamba, oh basongante la. Nyo se wana, et ça m'a dit que toujours peme la kaka. Mais destination, Kamba, parce que Kamba, et ça, c'est que Tata Kimbangu, Basali la Kimusala. Si vous avez un Kamba, banani, avez un Kimbangiste, vous avez un Kimbangiste. Mais, si vous avez un Kimbangiste, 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 mais, ngai. Na lo bagana bino bandimi bo sauver lingomba bino bandimi ya kimbangiste po bino bandimi ya kimbangiste soko mamba desine pape papa to lingye ozanzambe ngeye kaka yo kaka yo kaka yo kake
Ah, tamba baka yokaka yokaka yokaka. Eliko baba papa kibangu kyangani. Yokaka muntu kusonsa libongo la lingomba. Apasima kibangu yokangani. Yokaka muntu kusonsa lingomba bolingo la lingomba. Apasima kibangu kyangani. Yokaka muntu kusonsa bolingo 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 bolingo. Soki bono bia unkaka. Apa kibangu kyangani. A réfléchi. Yemo kwa lobaki hein. Oui. Nada nzambe. Mengana moko la mibenga kanza mbete. Nasa na posa. Papa kimba mkiangani. Andimi li ngomba itamboli na mabe. Le wishi ye. Papa simo kimba. Emeso kundeko mbumba. Akonu kwe labiso image. Oye zali papa simo kimba mkiangani. Ya molulu wana maloba ya papa simo kimba mkiangani. Amoni. Botse biso na erreur. Botse biso na erreur. Bino bandimi. Bolongi si biso te. La yebite soki pe po un kimbangiste a di mais pa fumu kimbangute to koma ba fanatisme parce que dans ko lobaja biso papa simo kimbangu ali putia c'est tout moko sikamalanda excusez le vieux romeza très capital obi ba kimbangiste ba limbandi mela rasusu fumu kimbangu oui ba koma ba fanatisme par ya papa simo kimbangu kanga oui so ke na kamba oko luka pe faut que papa Kimbangu ait 21. Ok, là en camp, attaque journaliste. Tangelanga, na temple. Comment les photos en fumo Kimbangu les putes en akati. Bon, en fait, attaque journaliste, ceux qui te le but au côté. Papa Mumba, ceux qui te le but au côté, na kata temple, na temple. Ceux qui te cotent dans le temple, me dirait photos à la ratée. Na libanda, na photo penanyo c'est à la ratée ni à papa qui a gagné. Na libanda, ceux qui te tiennent na libanda, tout le monde a la photo à papa Kimbangu. Oui, à lui pour tes alliés. Tes alliés. Tes alliés à tout près à temple. Tes alliés na, maintenant on a pancarbo, bah déposango. Tes alliés à hier à papa qui se loquait, à papa Djenga, à papa Djanginda. Sauf to qui na misé coute, tu vas na coute en le bel à tes alliés. Kimbangu ezala efizi ya mfumu Kimbangu te papa kyanga papa simo Kimbangu kyanga ni oui aza incarnation ya papa Kimbangu mais papa Kimbangu atanzambe c'est papa kyanga pazanzambe pose incarnation ah oui nan bonzambe nan la confirmer te parce que nzamba za ka limite na bozangi bolingo te moni ele oto kaleb ki bonzamba papa Kimbangu kyanga ni Isaka boka bona lingomba. Donc si babela ka nzambe nzambe zalo na komi nzambe te. Atanke akoko bala akoko sokola basani enda kuna yote. Omoni pona lina tango papa ya ngenda. Wataki moi un petit fils de papa Kimbangu. A metisa ki lingomba. Mina boka nsi mabe oyele ki lelo papa baswana te. Tumoko zika. Mina boka nsaka papa ya ngenda papa ki sokola batata shumo baswana te. Baswana pe. Tout mon cousin Kamalanda pardon. Bah na bango pe na tanguana. Moni eloko bana kuswa sabao. Isana bana muswa na kubimati. Bada kana nkamba. Papa Kimbangu kyangani. Babimati. So bana papa dengenda. Papa dengenda afungu la porte. Bana baki na kutanga libana ya mboka. Bote kana na familia papa Kimbangu kyangani. Nana kena kutanga na poto. Tafanga papa kyangani. Apa zako. Apa zako. Ah, kutanga na poto. Mais la monnaie autour de ça, aussi sa classe à la mingue. Ma salle de placement hier. Ah, maintenant, non, mingue, ce que ça bongo. Au moins, il va conflit. Il s'est équipé. Comment? Oh, papa, il faut qu'on s'aille au père. Ouais, papa, il y a Simon, il y a Zako, il y a Mbenza. Oh, papa, papa, il y a un bon coup de coup de coup de Yo quand ça papa ata papa simo kibangu kangani. Azo petai ko imaimate. Imaimane va papa na bango. Ezaka likambo ya bilaka une photo yo ka beta li solo ke ye pe a abandaka ba classe na ye me loko le zalaka isengela ka bongo te azunga ka na kamba. Ah. Isengela ta. Mais ayé ko comprendre bilaka na ye tangunde ba papa ba sauter. Mukolo oyo akoba ko teka bango na mise. Isa mukolo oyo Apa Kimbangu kyangani, bapesa ke kanya wote msa lingomba. Omoni, tangu sikoyo, omoni, me, boyima ime, baswa na rape, me,
Kosoana ya papa Simon Kimbangu ya papa Dengena na papa Kusolokele na papa Lungana etika ko yoka mela lingomba ati lingomba bayebati bazana na tempe za pesa na tempe oza poya iswa mochocho iswa mbongo za pe muta moko pepe mo Simon ko pe asidika kape bango kape ba ile mbongo lingomba bisoli ya mobiente za pe na tan wana omoni mais ba papa ba refi sa ngote suko pona na tango ayo nzambe yo uvana na kata na kita bokonzi na yo otamusa lingomba oko comment za bokabwanite omoni atake nzamba za maître ape suki nzamba za maître ape suki nzamba za maître ape apa ki manke nga nzito benge nzambe akoza la meme nzambe ya bokabwani to nzambe ya pe. Voilà, merci beaucoup tout moi cosy Kamalanda tozo kende toujours malembe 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 babonné na biso na lisola biso mokolo molelo pamba te bino mokonde ba telespectateurs bo singa ki biso ya kotuna motuna tozo développer malembe malembe alors to kosenga bino bo partager mission bo komote ba commentaire na bino et ko sala ka bia ba appel na bino aussi ko sala ka biso bien wana ko profiter hein kolobana ba e bonso hein motonyo soza na pays étranger partout dans le monde ozana posa ba tongelo parler na kitoko otong sa chantier na ba lobi nzuzi construction. Nous construction mettre plein à yaza complet benga na plus 243 84 68 42 686 plus 243 84 68 42 686 wano kozaye moko mettre plein construction alors tout mon cousin papa qui a gagné le bac le 8 juillet par rapport à malobané à le 8 juillet ndenga uti ko loba yango atali si ba batwete to tambo si lingomba na mabe lingombe zalaki na bata mabe yemo kaza conseil que oui lingombe tamboli na bata mabe c'est que yemo ka yebitango nini ngonga nini yako bomisa makambo na yeto lo lenge mito matero mingi akoye yemo ka confirmer yango ne ntuma ko salongi na kanzi kutu yo utaki informer te. Mene to landi yango matolo mingi siko sali nini le bolingwango eko bolingwango ekomi kutu na bana e virus wana na bana o bango baboti ba satana wana alati bango likambo zalaki ya 3 plus 1 to 21 et 3 Bolingo ya 26. Bana 26 babenga 26 bolingo. Bana 26 bolingo 26. So 3 égale 1. 3 égale 1. Voilà. Siko yo bango babota minga kasuki, tu teka 25 to 26. Hein? Siko yo, lelo na 26 bana wana to 24 bato 25 bana wana. Ba sali ba multiplication mabota. Ba komi ebele. Siko yo, bino boko encadrer si 26 babota mi. Bogon kadre bolingote bongo na 100 pour le bako na bango bana bango bakomi na komi ne bana bako koma famille kimbangu e komi combien pour famille kimbangu les gars 3 eboti 26 to 25 pour moko balongo na kayi na nkamba moko zo za kamba ah na le bien suko 25 na 25 kutu bon to yebi 26 suko yo zo compter 25 bon 26 26 boko kometise bolingote bongo 26 fois ako babote ka pebele bakoko ya papa kimbangu soko tuni papa mbenza za komele bana papa amana ya komele bana papa za kwanza na komele bana papa basa ebele Bon, tu habites ce qui te kien ngamba ba kimbangi, ce qui na ngambo ya 3 égale 1. To moni vraiment baboti bana mingi te. Papa za ko ce qui to bosenta ko na 4 bana ka. 4. Papa kianga na botaka ka moko avant banda pouvoir. 5. Papa mbenza pe on dira za kana mwana moko. Papa mbenza moko. Oui. Ah, 5. Mais papa regende on a to ebi non te entre parenthèses. Papa arma ko za la tana ko. Na mona bilonga papa arma ko za la tana 6 7. Bon, le bébé, on dirait 10, on dirait 12, on a l'impression que tout le monde. On a l'impression que tout le monde est en paix. Tout le monde est en paix. Voilà, le bébé, on a l'impression que tout le monde est en paix. Madame, on a 26. Si on a calculé 26, il faut mettre en fois 5. Ce que ça veut dire pour le moment, on a 120.
omoni 26 ans que ba 120 so ba boti na économie mais so ba boti normal ndeng 20 ans ma pesa ka ma koki pa muntu moko pa koki na 10 8 9 12 13 so ba beti yeba yango ba koko ba 240 so 240 wana tangu bango na reine na bango boko komisa lingomba wapi atake nzambe avana kina nkamba atake nzambe tovani na nzambe toliaka na ye chaque jour tongo midi poko topisa ka yembote nzambe topisa ka yembote deux fois trois fois papa soka ke ake simandaku azonkabwe mbote tofuka mito besi mbote topisa ka nzambe mbote na momani solingi tsulaka na nzambe tango solingi mais nzambe wana azobi malukula incapable ya kotia bolingo alimomba nga tu makozi kamalandwa na momba tuka ona sana bango mena na uti kokende na kena ngomba na bandeko na basali na yoki kishushu papa basali na yoki kanate na bibi na ngomba na gange li bango oya monyi akozala enemi na monyi nga na ye bimali ngomba papa limbisa na ko ni kama munene oezala kila kata lingomba ya bango na bango basali onga na yeba kite menta na gange lango isini eske tu mwako zika malando ato katio malubate uti kopese example ya ya etonga na yonde ngo memilaka ya ngo epai na yonde ngo linga ka ete boza na bolingo suku tozongis mwa sima totene zola papa diangenda ulpare papa diangenda papa kimbangu alakisaka ye vale na vale wana muna kanyoso muna kabu kabwanyo kuya na sima muna kaba jene alela kama emisu netangisaka makila eske zadi kamba bilakate tata kimbangu yemo kayeba kaite njubo kabwanyo kuzalate matondo mingi soki abimisa kama ya misu Poye kebi sabisi tuko ya limosu. Tala, nalanda papa diangena na niangawa. Bandi mimakomi mafanatiki ya papa oya kenda, oyo bolongola. Oba kimbangise balongola. Papa oya sana angola. Papa Paul. Balongola yo. Papa Paul. Batoye manzembo. Baoye manzembo ya mokozi bakimbangise balongola ye wapi? Hein? Papa Paul bakimbangise balongola ye wapi? Oyo. Oh, memba baloba za mwana papa pate. Bakimbangise. Baloba mama yaka na mama yaka ne kana libala. Bona bakimbangise? Hein? Bakimbangise? Oh, siko ngana za libanda na ibili kama ndi. Yo mtolobi bakimbangise balongo yo ngana tuni pona presi. Bati ya centre la kai bata mokoto ba yebi yango azande kuna bango. Me bata centre baloba azande kuna bango. Voilà continue na. Mais so tali tango yena papa dengi na tango yena na nyangara. Agangaka. Pe. So tali na lobana. Papa dengi na tikaka responsabilité munene. Ipa ya papa. Paul. Comment muto yo azamili mo mabe pona lingomba po papa dengenda ki grand prophète. Po ani mfu papa dengenda ba mona ba tinya la prophète na Angola. Pe na Angola pe papa Paul. Asali musala munene koleka. Oye sa maboye. Soki visa papa Paul. Ezaki pemi na papa simo ki mangu ki ngani. Tant que Moussou qui m'bangisse le lelo, il faut à créer un emploi. Pour Moutouana a qu'un point noir, t'as la paroisse ou à ton point noir. Moutouana a qu'un na Angola, t'as la n'engue à sali Angola. Et l'ingoloba, au moins papa qui m'bangue en gagne. Tant que la caille moko, à Monaka, et le coyo bolongola, et le cobo imposé la gagnon soana, et ça pour la bambouta. Exposition. Nous sommes pour la bambouta. Mais ngai attaque ngunza. Na obeta kama bokote na bokabonya kisikimbangiste. Na kokumisa ngote pona mona na danse. Mais bokabonya kisikimbangiste tukutsa kama boko na di na mutu esera kabiso pasi. Ya ngote osenga papa kimbangu kifungi di lambu ya kilambu lwanga. Kanti kizinyi ni akilambu lwanga ko. Papa simo kimbangu kyangani. Message mission elle est 8 juillet au longi nangote papa tomi sanza kadinza ngebe ta vingila keni ka wena nzambi mfumu zanti ba gouverne si savri ya vo
Tovana fumukimbangu si savrit, passe nzaya nsi ya kongo ya vuvama. Mais, m'passi yem passi gaga. Papa si mokimbangu kiangani. Luzenga benon zimpangiza meza zonson. Luzenga ndamba mambo mambo vele. Papa si mokimbangu kiangani. Tala nza kota kuenda. Tala bana bakumpasi. Mvo, kedika wena nzambi. Papa kimbangu kiangani. Lembo tata, dodo kolo. Vous m'avez fait le vent en passe. Vous m'avez fait le vent en passe. Vous m'avez fait le vent en passe. Oui, quand vous avez fait le vent, vous avez fait le vent en oui, tout le monde est après, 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 peu bande ko bangunza baki mbangiste tuta kobeti la maboko pona boka bwani na sengi na faki bote kobeti la fanfare pona boka bwani po bino apre boka bwani zali bino boke nyaka po mingi bavua mi pona boka bwani ya giski mbangiste tumokozi kamalanda wani zala ki maloba tumokozi kamalanda lupi ango avec sincérité alupi ango avec ce qui otale liye lupi naye on dirait mon te manina pasi tanga zo bimisa maloba yango alors tumokozi kamalanda tokangi mwa kelke malobo yo bimisi yali boso lobi bambuta ndo ba imposa kato yepte ba imposa kepa ya papa kianga ni tondenge nini et après yo koloba lisusu ete tozali kobunga nzela na maloba na yo tango zo koloba toyo kolando lisusu a la fin olobiete ba musicien batika kobeta fanfare po bonso ba beta fanfare po na bokabwani na sima bamba zo sala makamu suto lingi toyela exposition yo lobeli ya bambuta bambuta ne baza ko imposer papa kianga ni pamba te lingombe za ya bangu ya papa kianga koma bambuta ba ko imposer matono mingi lingombe za papa kianga ni te lingomba ya kimbangise lingomba ya nzambe ata ngana za bona koma na pe capable okoma chef spirituel de l'église kimbangise Babalu babenga kainzambe otolbini ngombe za papa kena poenda zanzambe ana ko minzambe te tokomona elemba bonzambe naye soka zongsi ngomba nanzela soka zongsi ngomba nanzela ataka yemo ka confirma ki bobebi sa ki ngomba ya batata odo sali ba papa ba sepe na ngote azu se ngomba nanzela soki lelo lingomba ezongi nanzela ngana ko benga ye nzambe il y a deux titres, on a bien regardé déjà pape africain. Mais à ce que ça dit, on va dire là. Là, tout le monde est en train de se faire. Dans mon nom, il y a des lois. Et qu'est-ce qui est Zambi? Mbala bokabwani ekiski mba ya mangoma malezate. Tango ba yokija muntu moko to lobela koma papa na bango babendie yaka. Mais naibite na mangoma mike mike balobela mfumu ngimbangu. Lingomba nini kimbangisa puya? Muto yena komba mfumu kimbangu lingomba nini kimangisa lo baba oy wana pe baosa la fierté ya papa na biso parce que ce qui peut banguka balobela koma papa kimbangu et donc ça la ngolo komote omoni yesu ape na famille na e mais le logis lobela komba yesu ça ba ta famille na été et linko lo balelo mama wa mingi biso ba babunisi na biso isaki kimbangiste pour un kimbangiste au moins andi mane muto réveille. Mais aboya ngunza aboya mutalo bela koma mfumu kimbangu kanse ba emiso so o mona emiso ba to ba ko finga nga iza ba kimbangiste oni le vin deja ba to ba ko finga nga iza ba kimbangiste mais soko vandi muto o un chrétien azolanda akolo ba mtuma ko dana raison mais un kimbangiste akolo ba kaka ye kaka yandi kaka yandi kaka bote ko pakola muto mafuta po boyiba ka ye papa kimbangu moninga soko na conseil papa kimbangu non, il y a des papas dans Zambie. Mais, négativité, c'est la bonne na yote. Mais positif, c'est la positif la bonne zambie. Mais, il y a des gens qui sont en train de business. Il y a des gens qui sont en train de faire des business. Il y a des gens qui sont en train de faire téléphone. Allô, pasteur! Parce que Nyangara, tu as 10 000 dollars. Si tu as le minateur, tu as le pasteur. Il a le téléphone. Église Moko. Tu as le combat secrétaire général de l'église qui est bangiste. Tu as le bien.
Bon, yope. Voilà, ma bonne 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 Mais là-bas, on a beau le côté. Dans la joie, venir à la combo. Mais la ligne a changé. Pour son y a beaucoup de l'église qui manque, ça passe pour un bisou. Au moins, au moins, monsieur, ça là, mon ibino, vous avez, oui, vous avez journaliste, même vous avez, quatre qui vous avez, qui m'ango. Mais au collègue, la émission, mon coboué, au chrétien, va chrétien, vous avez raté, vous avez mouton, moi, mon coboué, vous avez raté. Référence, église qui m'a existé. Au moins, au bas, on a bien raté. Bangou, ça va y avoir raté. Yoga, tu bangou, ça va y avoir raté. Yoga. Bangou, ça va y avoir raté. C'est comme là, avec des preuves. Mais on vous a dit, voilà, avec des preuves. Avec des preuves. On a bien la bino, bangunza, en groupe, boyoka. A bien papa, Simon Kim, papa Arma. Nain d'abien papa Arma. Papa Kaman. Pour papa Arma. Papa Arma soit bien gué. Ma protocole, c'est pour papa qui a laissé ma téléphone. Soit à bien. Papa qui a laissé ma téléphone. On a la première papa, on a la protocole papa qui a gagné. N'a pas de mots. N'a pas de mots. N'a pas de mots. N'a pas de mots. N'a pas Numéro ya papa Simo Kimbangke ya papa Arma zenga ni zenga papa yebati ah nzo so to comprendre bien dingue tout moko za zo koloba ila ki sete ba bambuta na ba protocole bangonde balinga ka boyo kanite zela nga to benga nanu na benga demonstration bangonde ah nzambe ana communication au moni ke tuma kozba za kana bolingwa mutu moko po banda banda ka ngunza wana moko nda zo benga lokwa nyi zole ka temo epo bali mero za ile ka ibele me na benga labina mfumu nkusu ah mena zi ya shana musa bolingwa voilà courage ya ko benga mfumu nkusu na plateau po sa papa nanga nana courage ya ko benga président mangene silubasa pour asa président confesseur religieux à Bangunza. Nazu tant ya kobenga kimpa vita itera mabulu. Papa menga menga nazu tant ya kobenga bango. Bangunza bise zo bangunza tabo moko. Seko kaboli. Na benga papa simoki mbangu kengani. Ata na bengiye pote papa ki mbangu kengani atake Zambe. Basimbi ka telefone pa bato. Muda zote ni kabwe, ngunza kozi muda ya bengi, akusala kwe. Mwana ya mbezati, soki ngana zana poza papa kimbangi ya ngani, fena zwa kimbangi, so unapoza kimbangi wana, kupa pesa ngeza pasi. Uloba, ngapona kine nkamba, kupa pasi mo kimbangi ya ngani ya fone anzela. Mesa fongula kinzela batu msuba kimbi, yozo banga pasi kusala li kama. Makambo kwa bine mojuna kamba keso, yangone kose kamba mamalea. Makambo ba keso, mbini mojuna kanga. Au moins, il y a des questions. Au moins, il y a des questions. Tu as la papa qui est.
Bon, ma protocole à papa, pas un intérêt. Et personne, on comme pas trop. Il y a mon téléphone à papa. Faut que je m'en fous. Faut que je m'en Église qui m'a dit déjà business. Et le bateau m'a causé comme la église qui m'a dit comme business. Business, bah t'es comme tout cas. Chaque jour, programme est tout en bas. Sans mission. L'église qui m'a dit, c'est. Ils ont combien de millions de fidèles? Autant qu'elle a compagnie, il risque de banque à la compagnie combien? Catholique est à l'hôpital. Kimbangi ça pas, à part hôpital, papa d'un gain d'article et la bisou. Maman. Moi, qu'à l'état. Et c'est moi qui en est à la Kimbangi, c'est comme quoi? Vous êtes à la Kimbangi, c'est fait. Hôpital, vous êtes comment? Quel l'état. Mon commissaire a belle sa moine. Moi, je suis un peu de temps. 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 90% de temps. Je suis un peu de chômeur. Parce que le banquiste est un peu de temps. Il y a un peu de temps. Entreprise. Talaga ba mama ya pa ma basangi simbongo basombi e bato de pêche na ebite pe banape batongo ye na moni bansangi komi ebele na kinshasa e banja musala kwana ngana kotuna yoto yokotuna ngana simbe bant eza bato de pêche ya bansangi to ya mafufu eza ya mafe na ebite parce que police to monika police ya nsangi eza kuta Dubai. Voilà, merci beaucoup tout mon côté. Mais maman, Kamalanda, pas capable. Il y a aussi la bas société. Pour mon kusu, à qui t'ont assommé lolo, à sali makambu, à sali bas centre de formation à Kuti mécanique. Pour mon kusu, mambongo moké, à sali centre de Kuti bana baso kende kotanga, Kuti baso yeku sabana ofele. Pour mon kusu. Na songololo aziba un centre de formation bana pour la mécanique asalango na konta musolo ya vuvamu soubwe bisangai est-ce qui bangise en combien d'emplois a créé catholique asala catholique asana ba atelier ya menuiserie o ba yekusi bana ba menuiserie ce qu'on a habité qui bangise gagne quoi na kata religion qui bangiste. Nini ba bazwaka ya ona osenga so moni na ba papa chaque mwana ayakina ile mbona yi et loko sali egizi ki marse ne chek ba benganyi papa yangena na kisolokeli kote papa yangena pa ke yi au papa de lungana zati moye ba kende ezati ensemble bana misatu wana eza force a di ngomba le lingo so ki lelo kufa ya ba papa bo lingo za kana lingomba. Et là, il y a des gens qui sont là. Et là, voilà, merci beaucoup. Église Kimbangi, c'est Eko Kozala, Oto Zomona, Lelo, Tewane Zaki Maloba, Tuma Kozi, Kamana Biso Zalika, Kasample, Biso Zalika, Bana Misala, Nabino, Bino Bofesi, Biso Maloba, Biso Toyepa, Tuma Kozi, Kamalanda, Ya répondre à l'Olingi Nae. Ya Oto Lobiet, et tout partager, Miso, s'il vous plaît, vous partagez, vous commentez, vous appelez, Bobenga. S'il vous plaît, Bobenga, Biso Eko Sala, Malamu Mingi. Alors, Tuma Kozi, Kamalanda, Toko Menepso, Nasuka, Emission, Nabiso, Nasima, Ya Régili, Soyan, Zambazo, Pesepso, déjà signe que télévision. Zalingonga. Alors moi le banayo pona papa ki angolobie te le wish ya echoaki na message na ya pesa ki est-ce que zali faute na ye? Te zali faute ya batwa ki message ba comité. Ce que zali faute na ye comment faire pour que basanga? Matelo mingi no tsama boko na ye. Ye kaka. Ya ndi kaka, ya ndi kaka, ya ndi kaka. Ne tsuza ye. Malamu pe mabe izaka ye. Aluka moyen batata. Ako abimisi maye batata balobaki na ye yango moni
epesi ekitsika na ya nzambe aluka moye a réparer oza kobeba matondo. Voilà, merci beaucoup tosil sinabiso emission na biso ya mokolo molelo soki bo sepela ki na yango bo pesa vraiment merci mingi na ye mokoli so ya nzambe a na sima ya régie pe na za ki wana na sima ya caméra salim sa na ye malamu soki bo sepela na imonje ya lelo eza po na ye mokoli so ya nzambe hein le maître de ses élèves azana be lève ne mais ye mokon de maître azala ki sur place na moni bongo na sima ya caméra na moni bongo ha ya ya ki mesa azala ki wana babila chocolate la patronne ha ce que l'ingé vous m'avez pas secret hein y a pas ça qui on est solo solo ma papa on est solo solo ma grande dame mon aïe qui met sur le côté là la monie bon paye y a conde hein mon conde make up au mariage Luca y a conde que ça l'a jamais décidé na cabé neuf cent dans neuf TV tous en abat tout oh yo comme mon asoko yé à celle où musala au CP là on se retrouve prochainement ciao.